Yango Yeye, Abel Bengesi. Bote balanzi ya TGV veut dire donc tozawana na notre patron Victor Mayuni TGV. Donc papa mbote na yo ya mingi taka yo so yo te meto mona na te donc so yo te meto za te taka ba bien ma ba chroniquer sa chaîne no bala taka bien chilo zwanga bien to futa ma bien awa eza musala awa eza entreprise mingi mingi to na masolo sika na pesi mbote nanga na balanzi nanga nyoso balandanga veut dire oneli yenge ba bien ba show nanga na pesi mbote nanga na chilo production mbote nanga na display image mbote nanga maman chérie dans maman asala fo ngana bota mbote no ma lili masia mon papa chéri papa pasti di kambo na pesi mbote nanga na bino nyonso en tout cas ya lisolo sikeza ke pona ba chroniqueuse ya Congo ba chroniqueuse na biso tolobe ba chroniqueuse ya awa vraiment na tengi na mamboka mususu te na bi ba chroniqueuse a habillement na bino po batala fola tarama be veut dire po yo tala mafola taka kaleson oleki na TV ba otala boka mno sonite nga pe na lokwa bino tsukuna na ti pantalon bo seke ba otala ngate to boy na biso te bo sala ba émission ba sans tabou ils ont lokwa bo pesa ka éducation parce que na ba te na ba classe pe to zo ba éducation la vie ba professeur mo na professeur mo ya mukolo azolobe pe makambo ya salité mais papa nga ba couper ya mikusete quand même donc veut dire so ko ngolobe makambo mutakala fo yo la tape lokwa mutakala ana posa to changer ya bo ezalate atangi nanga komba mutu te me na oloba kaka olobi atangi nanga komba mutu te veut dire me na oloba kaka après na otika koloba te en tout cas likambo faut totelemela yango to changer gouvernement donc papa Félix donc atala pe makambo ozonga pe moi coup d'un internet oui mais comment atala pe makambo abima ba chroniquer des amabe minini kaka to sambusa Congo au moins bien moi si bien ça l'émission à la tilo comme moi donc nene so libanda nanga biso ke faut tellement faut la taka mutakala mais non ndenga pina la tibo ba tala ngai est-ce que ndenga la tibo ba tala ngate ozu pena micro matili kola mbeto panzi makolo donc yo mona ka batongo vandika ba bengo alo ya na posa la kisanga nde basalaka bokomo na ba professeur au sala donc veut dire nzambe uta créer makambo ngati kana na suka ko donc bino bokomo na ba professeur au sala donc veut dire au vandika boya vienanga viechilo donc oyo kama kambo naseka mpona nanga na kanda te naseki mpona tenge mpe komba mutu te me te tozonga mpena la logique des choses toza baafricain on est des bantous habillement na bino wana eza malamu te ya kitoko te antoka nga nazala contre bahabillement na bino nayebisi yo mpo batala o mpo mobala poto abenga ofolataka biboka motu se tala est ce que boyeba bakwanga échantillon bamama batekaka bakwanga so balongoli kwanga tuka puso basomba yango te donc kwanga wana te eza pembe ndenge nini so moto aye osomba yango balobaka te kwango baoteka te ezaka échantillon mais bakoma ba échantillon ya tv te yango omoni baofinga bafille ya internet baofia bafingi nyonso basala baémission na internet mponi habillement na bino eza mabe habillement na bino eza mabe en tout cas tootelemela habillement au 2019 tolingi habillement na ta habillement asali te bwaka na bilamba te okenda kosoma bilamba mikuse po bakoséduire batata bato bimindele to ndenge ni ya bolukaka bosalaka mosala to bolukaka libala to boluka mibala poto yaya na kini mibali ya bien baza o baleki mibala poto en tout cas bana poto na fingi nanga bato te me na olobaka oyo namonaka donc na kini mpe mobala kozwa po asombeli yo motuka asombeli yo lupengo na gomba aza na ye mpo anini tosala bongo bandeko ya basi ndeko mwasi ndeko mwasi ozolanda yango ozalaka chroniqueuse ndeko mobali olanda yango ozalaka chroniqueur en tout cas habillement faut échanger boye te donc mwana mwasi ya kitoko mokolo responsable mwasi ya kitoko mipende ya pembe azosala émission alati ne kaka eloko mo beloko akaleso apandi makolo donc nini kaka bolukaka en tout cas nasiki na nga wana na boyi nango okende ebelebele bon ok donc ezalaka bon toshilo totambola nga alinga so na babele natambolaka donc omona mpenanga donc bino lelo bokoma kosala baémission kaka na baplace moko ya boke bofuti espace moko soki kaka na bandako na bino ozwi invité sans tabou eza bien eza nango mabe te antoka nga na telemi baémission te parce que baémission ya bongo nde mpe etalamaka tolukaka mpe totalama mais bien sûr ata ozosala émission ya sans tabou mais habillement na yo olati ndenge nini soki bayebisi osala émission sans tabou folata kaleso ya pamba donc so olati pantalon boye ndenge nani olati pantalon mpe baotalanga te vedi so olati mpena pantalon nde olati chemise no boye donc baotala te folataka kaleson epuis ntango olata kaleson opandi makolo lokwa soki olukani botekani
Mama ela tengi na komba mutu te na lobaka balobaka comme c'est jamais ya balobaka so bolobi te mo boye beza te boteka ni ya toteka eloko te nga na yebi na TV toteka nde face toteka nzoto te après tout depuis ni boko moteka mipende de boko mo donc ata yongo moni lelo ba chroniquer zango ya mundu baza soute bo yeki mibali ba envia basa pembe aki ati mama na choko donc ngalo ba panzi makolo tomba kosala oka basali Gladys ekomi yo mama Michel amutema bebe bino boluka basalaka bino bongo bino bolinga basalaka bino bongo en tout cas conseil eza kaka ko yango moni lelo bofingaka bafi internet babi balakisaka bino kosimba micro na nsima ndako et puis bo bantu koloba ebele na TV mais yaya ndeko mwasi mosala oyo esika yo osala oyo bafutelo $10 $20 ezala deya mosala respecte mosala na yo respecter musala na yo ezaka ba chaîne ya YouTube wana ezaka déjà ba compagnie na mona na ngati na ba chaîne télévisée a mutu journaliste a présenter émission à la télé ra mutakala tout ça rappelle ba ligne éditoriale te na ba chaîne yango te habillement wana ezala bien te donc photo la misala na onka te ke pour la télé mama pe wana ya mutakala bolataka wana masolo bobetela biso oui ça va et daka ba papa mususu mama mususu mais eza masolo moko ya bien ezala des jeux éducatifs to ba benga ngo éducation la vie vous comprenez donc c'est éducatif déjà mais pour changer un peu la télé na bino la télé nous ma bé na yebi so ko beta masolo ba position mbetu fola ta rela mamu kusi na ba ano to ezo mona so ko tomboli boy no e monani non nzota moi c'est dans nzoto zara sacré nzota moi c'est bongaka e mona na kana mobali o akobala ye bandeko basi en tout cas na pese nanga ka moi message nanga en tout cas na baki na lobela ngo po en tout cas epianga kanda so na otala tala bino ba opesa nga pe akanda na be na kokanga mtema te na tangi nanga komba mutu te mama papa ndeko mwasi ndeko mobali na tangi kombo no est-ce ngane na bo gram si chaud est-ce que ndena ba na tangi komba mutu na tangi nanga komba mutu te na bo ba problème avedi na tangi komba mutu te izaka conseil bandeko iza conseil to tika biemane eza mabe esala biso bien te esopa biso lelo koma na yo muto présentera be émission normale na yo muto kenda classe oza intellectuel ba bengo mpona buzo ba allo na lobi lakisanga na ndenge basala ka boy donc pour ani habillement na biso za mabe donc bazo qualifier biso suka to za bandumba ba tie biso ba na ranger moko kezala ndengo na te en tout cas et place il faut to changer habillement cause à la chroniqueuse, cause à la journaliste, ça n'est pas dire qu'il faut la tabacalesson, on m'a dit qu'on a présenter émission, mais non, il y a un raté ça le contrat au baby sa personnalité, il y a une chose à député à lobby, tu as la archive na yo. Gouvernement rejeté des mondes na yo. Et puis si moi nanga, na balandi nion sur émission nanga ba lobby oza TGV. En tout cas, abonnez-vous massivement à la chaîne éducative, à l'émission à Boy. Journaliste à boy les akara awa donc il mange à soin na proche le production parce que quand on sait jamais na boss asika babi papa yo sokola il mange internet internet qui salité donc il y a pas de buzoba total so peto kotala mabino pe bato balingaka kotala buzo botala pe mission oyo bino bo batali boso ko benga bo me botala ka be mission éducatif te bolingaka buzo baso moni mo sa pandi makolo nde boyo kotala mais so za na message mo ya bien important ba pesa bino bolingaka kotala ngoti ya bo changer ba congolais oyo ba diaspora ya to changer to yeba ke biso to za ba bantu to landela ba émission ya bien ba émission lokala ba noeli boy donc eza ba émission kotala en tout cas merci beaucoup papa Abel Mbenge donc merci beaucoup mukolo chef David mukolo bon patron na biso na pesi mbote mingi en tout cas papa Victor Mayu nikayo na pesi mbote mingi babi yende mokonzi ya TGV numéro na téléphone ça a numéro na téléphone mais ça affiché en axe so na poso benga no lienge numéro ça la affiché wana to comme na suka ta émission na biso na pesi mbote na ngana balandi nyonso ya TGV veut dire chaîne à moko na YouTube chaîne ezaka moko et puis journaliste o tangela ngo pe na ifasik azaka moko veut dire ye prévane ala taba bloko wana te ala ndaka pena yeleo ala na vraiment style on des ala veut dire tangela ngo ye balaxi yango na simanda utela batala ko vient na kofi na banga balaxi yango na simanda ute quoi na pesi mbote na ngana balandi nyonso en tout cas bo continuer ko s'abonner so bo moninga na matin bongo zale kanda balandi émission zaki kanda nzota mase comme le quoi ce soit za babenga ngo anakini ba poto
ana kini esa somo benga ngusa mutakala biso bana kini bana ba chroniqueuse to koma lokola nzoto mutakala donc nzoto ezanga nango supider mutazanga pider mutakosala d'abord sala bosala pona ndima bino bosala pe biso mitakala ba olongole pe na caleçon olongole pe soutien o matili kola mbeti bosala na émission mutakala po bandima bino po o bosala neza ke loko te en tout cas to changer nga tangi komba mutu te pe na boyi polémique mboti nanga na balandi nanga nyonso mboti nanga maman chérie maman asala po a éduquer nga na comportement na zango et puis na sanité mon pasteur mon père spirituel Jean Kitadi na maman Sarah baboti na bino papa o mwana o musala kakande na pesi mboti na ngai na bana tiango nyonso bana tiango émission yango ye balobi mutakenda poto kenda mazongi so habité tiango ya mabele nga fona beta bord moro donc babi Tiango TV donc Tiango Vision TV makambo solo eza émission éducative so za poso ba vie artiste na yo comédien oyo lingaka oye bon ka awa avec Noélie yenge babi na combattre na ngabino te mais na lobaka quand sait jamais mboti na na chilo production ce qui yote mais émission OP botalinga te to comme na suka en tout cas on se retrouve à la prochaine numéro Yango Yeye Abel Bengesi